Ya mbote na biso na esika efandi bino na moma oyo to rendre nzambe merci mingi po apesi biso so opportunité toyeba kopartage maloba na nzambe ensemble na bino na premidi oyo. Oui, sujet na biso tokodéveloppe na mokolo na lelo ezali sur pourquoi vous doutez. Pourquoi na tozwi thème oyo to mpe sujet oyo toyeba kodéveloppe parce que ezali très important kati na vie na biso eta bana na nzambe mpo toyeba koavance to mpe toyeba koprogresse tokola kati na vie chrétienne na biso esengeli na biso toyeba kotya to mpe bapila bamoboku afin ke esunga biso toavance plus loin kati na vie chrétienne na biso. Souvent pourquoi bana na nzambe badutaka? La première fois raison ezali derrière ezali kozanga kose positionner to mpe kozanga kose fixe esika yo ozali vis-à-vis na nzambe oyo ndimeli. Des fois mingi ezalaka moto aza na doute ayebi te soki eske nzambe azoyoka nga, eske nzambe azocomprendre badifficulté oyo nga azoleka na yango, eske nzambe yango aza wapi finalement. Eza question surtout baoyo balekaka na temps difficile, temps sombre kati na bomoi na bango e arrivaka bakoma komituna bakestion ya lolenge oyo nzambe yango aza wapi, eske nzambe yango azomona te difficulté oyo nazoleka kati na bomoi na ngai. Oui, question ezali simple, esengeli na biso tose positionne to mpe tozala na révélation ya maloba na nzambe koyeba oyo biso tozali salor na moment nyonso kati na parcours na biso na se na moi awa que ça soit circonstance oyo ekotelemela biso tokoyeba oyo biso tozali ekoesala ete tobouge te ni na gauche ni na droite parce que toyebi oyo biso tozali. Oui, tokende kati na maloba na nzambe mpo toyeba kodécouvrir oyo biso tozali yango ekosunga biso toyeba kokola to mpe tosepanui kati na vie chrétienne na biso. Kati na livre ya Colossiens chapitre 1 verset 24 tina 29 bible ezoloba na biso soki totangi nyonso me tokozwa juste portion moke mpo tososola oyo biso tozali oyo nzambe azoloba na biso tozali banani. Bible ezoloba na biso Christ en vous l'espérance de la gloire, Christ en toi to longola vous wana bien toi wana tya kombo na yo moko pour s'identifier kati na verset biblique oyo en tout cas kopesa beaucoup plus sens au Bible ezoloba Christ en moi Guilain, oh Christ en moi Guilain, Christ en moi Guilain, l'espérance de la gloire. Tya kombo na esika lobi vous wana to pe moi esika na yango o se personnaliser ozala yo oyo Bible ezo s'adresser particulièrement. Alors soki okoyeba Christ aza kati na yo ekochanger différence ekochanger parcours oyo nyonso to mpe difficulté nyonso okoyeba kokutana nango spécialement kati na vie chrétienne to mpe na vie ya prière na yo moment yo ozali kosapproche pai na nzambe ozobondela oyeba yo ozali nani. Alors circonstance moko te ekoyeba kochanger oyo oyebi yo ozali kati na Christ to mpe kati na se na moi awa. C'est ça oyo ekosala une grande différence. Bible ezolobela biso lisusu kati na livre ya Galates chapitre 2 verset 20 ezoloba ete ce n'est plus moi qui vis, c'est Christ qui vit en moi. Et c'est très important toyeba yango. Ce n'est plus moi qui vis, mais c'est Christ qui vit en moi. Comment tokoki kointerpréter verset oyo? Bible ezoloba na biso eza nga mosu nazovivre te eza Christ azali kati na ngai. Alors Christ soki azali kati na ngai, il y a une grande différence. Soki azalaki libanda to mpe pembeni na ngai, so Bible lobi Christ est à côté de moi, engei kolakisa eloko mosusu, mais Bible ezoloba Christ en moi. En moi qui veut dire il n'y a pas la séparation entre ngai na Christ oyo azali kovivre kati na ngai. Alors ezali très important toyeba kosala nuance oyo e kosunga biso toyeba oyo biso tozali. Ezali très important kati na bomoi na biso. Parce que soki azali kati na ngai moment nga naza kosala prière na ngai ekozala complètement différent ke oyo azali pembeni na ngai. To soki azali pembeni motu soki azali pembeni na yo façon yo koyeba koadresse na ye j'espère obalola miso otali ye to mpe oluki esika ye ezali
toyeba koadrese ye. Mais alors bible ezoloba na biso krist azali kati na ngai, aza libanda te, kati na baverset biblique to mpe na bible quelque part soki nobondela otomboli yango boye mpo oadrese na nzambe yango aza kati na bible. Non, azali kati na yo, aza libanda te. ezali très important toyeba yango. Soki toyebi yango ekomema biso na degré ya confiance na moment na biso tozali kobondela, toyeba ete tozali koadrese na nani, nzambe yango aza libanda te, azali kati na biso. Alors bible so ezoloba boye, ce qui veut dire nzambe aza na biso 24 heures sur 24 heures, na heure nyonso, na ntango nyonso ya bomoi na yango kati na se na moi aza na yo elongo. Rappelez-vous, bible ezoloba ete akotika biso te, akoabandone biso te, akozala na biso kino suka ya molongo. Qui veut dire il n'y a pas un temps oyo ya bomoi na biso tokozala biso moko kati na se na moi awa. ezali très important to développer garantie oyo ya présence na nzambe kati na biso. ezali très important kozanga na biso kodevelope certitude oyo ekosala ete kati na bamoma ya difficile kati na bomoi na biso toyeba kobouge, toyeba koflote lokola bambonge oyo etambolaka likolo na mai, mate ekiti emate ekiti, to mpe yoyo oyo emataka oyo bana basakaka nango. toza fixe te parceke toyebi te oyo biso tozali. Mais soki toyebi oyo biso tozali, certainement ekochange attitude na biso devant badifficulté oyo tokofaire face kati na bomoi na biso, koyeba ete nzambe azali libanda te, azali kati na ngai. na moment ya badifficulté oyo nazotraverse kati na bomoi na ngai, ye azali kati na ngai toujours, azali indifférent te. bible ezoloba ngo soki kati na livre ya Corinthiens chapitre 3 16, bible ezoloba: ne savez-vous pas que vous êtes le temple qui veut dire esika nzambe ye moko afandi. Des fois soki tozotanga bible, nzambe afandi kati na nkembo, nzambe afandi kati na trône. tomonaka kiti ya bokonzi par exemple ya reine ya Angleterre awa to mpe ya Grande-Bretagne awa, lolenge tomonaka couronne ya wolo baoyo tu ezali brillant tout autour na ye. Alors bible ezoloba na biso: ne savez-vous pas que vous êtes le temple là où Dieu habite. Alors bible ezoloba na biso des fois kati ke temple esika yesu to mpe esika likolo na lola bamire ezali pave to mpe bamire ezali en or, bapavement ezali pave en or, kasi bapavement en or wana bamire en or ezali kati na yo, parce que kati na yo ezali esika nzambe azofanda libanda te. Alors kozanga comprendre verset to mpe bible ndenge ezoloba na biso, yango esalaka ke souvent kati na badifficulté moto azoluka nzambe libanda, moto akosala basacrifice ebele ya libanda en sorte ke ayeba to mpe priere na eyeba kozala exaucé. En réalité priere no mpo ezala exaucé fo oyeba nzambe ozali koadresse priere na yo azali wapi. soki azali kati na yo, alors moment yo ozoadresse priere na yo, fo zonga kati na yo esika nzambe yango azali, yango ekosala complètement différent. okoluka libanda te, okoluka ye kati na yo parce que azali kati na yo. esika ye azali kati na yo eza 0 mètre, eza même pas bacentimètre mpo aza kati na yo. bible ezolakisa biso kati na livre ya Daniel, moment Daniel alingaki koprie ntango azalaki kati na tribulation kati na bomoi na ye. bible elobi afungolaki porte na ye, miso no ezotala vers Jérusalem avant ke ye ayeba kokɔta na moment ya prière. Des fois il faut qu'on se pose question, pourquoi ye abandaki kotala vers Jérusalem avant prier. Na Ancien Testament baprophète to mpe baoyo bazali kopratike croyance epai na nzambe ya Israel, priere na bango bandaki kosala yango kosadresse esika Jérusalem ezali esika ville sainte, esika nzambe azalaki kofanda. tomoni su kati na livre ya Jean chapitre 4 7 23, histoire ya femme samaritain oyo. bible ezolakisa biso ntango akutani na yesu masiya aye kocomprendre que c'est un prophète. bible ezoloba na biso ye alobi ayebisi yesu masiya ke
bakoko na biso bandaki koprie kati na montagne wana na Jérusalem. Mais Yesu Massi ayebisi elle est revenu où les vrais adorateurs adoreront le Père en esprit et en vérité. Simplement Christ alingaki koyebisa etant eye oyo bakoko na bino bandaki kokende vers les montagnes baza lisusu na besoin bakende vers les montagnes te. C'est ça temps eye mpo na yo epuis ngai na moment oyo toza lisusu na besoin tokende vers Jérusalem te to mpe vers les montagnes mpo na koprie. Esengi na biso totourne kati na biso esika nzambe azali kofanda. Nzambe azofanda libanda te azali kati na biso. Et certainement soki tozoloba boye mingi bazomituna finalement nzambe yango aza esika nini. ezali très simple esengi na biso tozonga toujours kati na baécriture toyeba esika nzambe azali e soki tokososola tokoyeba azali libanda te azali kati na biso ekosala grande différence kati na marche na biso kati na se na moi awa. Certainement tokoimpact mokili to mpe monde biso tozali kovivre na koyeba esika nzambe azali na koyeba oyo azali grand plus que tout. Bible zoloba celui qui est à moi est plus grand que celui qui est dans ce monde. ezali simple na comprendra te comment bana nzambe balukaka nzambe libanda alors que Bible ezali très simple et très clair na sujet sika nzambe azali. Non, il est temps esengi biso bana nzambe toluka nzambe libanda te toluka te ko azali esika boye bazoloba esika boye so bapesi yo huile boye otie boye omoni changement esika boye so batie yo loboko boye omoni changement. Il est temps biso bana nzambe tozonga kati na baécriture oyo bible ezopointe biso esika nzambe azali aza libanda te azali kati na yo. Concept oyo bible ezolakisa biso ezali des fois annulé ezali des fois réduit na mokie na niveau bana nzambe bazorealize te ke nzambe azali kati na bango parce que bazolakisa image oyo yo ozali bakoyebisa oyo oza mutu na masumu. Mais bible ezolakisa biso tout simplement Christ ntango ayaki c'est lui ayebaki kopaye le prix. Tu n'es plus péché. Équation ya lisumu eza lisusu problème te mpo na yo nzambe aaccepte yo parce que ça accepte yo des gens. Na Ancien Testament bible ezolakisa biso comment avant ke bato bakoma saint bandaki kosala sacrifice ya banyama bameme taba mpo bato bakoma na niveau ya sainteté mpo baapproche epai na nzambe. Sacrifice ane bandaki kozala nini? Moto azalaki impire to mpe moto na masumu soki aleki na sacrifice wana to mpe babwakeli ye makila ya nyamo babomi alongwe na niveau ya moto na masumu akomi na degré ya nzambe nzambe oyo azali mosantu ebandaki kosalama encore et encore. Alors kati na nouveau testament to mpe na alliance oyo biso tozali esalama une fois pour tout na livre hébreu azoloba na biso une fois pour toutes sacrifice esalema tozali lisusu na besoin te ya basacrifice wana encore et encore tokóma deya basantu. Donc nzambe oyo azali très saint aza kati na biso. Alors moment biso tozali koprie fo totourne vers kati na biso kotourne vers kati na biso esika nzambe azali ezali très important kati na moment ya prière to mpe na moment oyo biso se concentre mpona kosala communion to mpe mpona kolekisa liboso na nzambe ezali très important tososola message biblique epuis ekoyeba kochange marche na biso kati na se na moi awa tokozala impressionné te na libanda ezali koleka libanda parce que nzambe yango azali kati na biso azali libanda te. Soki tokoyeba kososola oyo bible ezoloba na biso tokochange foi chrétien na biso ekozala te oyo tobandoluka libanda esika mbunda ezobetama mpo toluka esika nzambe azali tokozala na assurance to mpe garantie oyo nzambe aza libanda te aza kati na ngai à tout moment nazala kofese difficulté to mpe eloko namoni ke naza na besoin échanger tourner vers esika nzambe yango azali kati na yo salo oyeba koadresse prière na yo mpe ekoyokama epuis okozwa solution na badifficulté ozali kofese. Tika nzambe apambola maloba ne na oyo toyebi koexplike epuis na chapitre ezoya tokoexplike lisusu comment
koki koadresse yango mpo